Na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, nalobi boye koreki, nayebi te soki deja place mpe bokoki ko se souvenir ba veteran boyebi nzembo oyo. Eh, ekintsona pasi e nzambi ame ekintsona pasi bunkondolo ntanini nga nani lenda kungiandala mwelame wetisaka nenwa kwa satana. Soki bozali ko se souvenir koreki, bobandela na nzembo wana bongo tobanda maloba. Nzambi eto tata Simoni Kimbangu kiangani mpeve ya ndongo nsadisi mvungi wa mbote wa mameme watambudila musisa mameme luvwa yevwa mukuma kya kuzitombi dimeme dya vila imono nkanda ndombe kansi abweyi zolele kumbembule nzayi kutukwendelanga manenga ye kutuvwezela kadi beto tatambudila mufukama mubongamana ye musambila muntu kansi ka muntu ko Nzambi kadi ibuna dia sona manavo vanthete diambu diambu dia kala ye Nzambi diambu yi Nzambi diambu dia vuata nitu wakituka se mundu tata mwanda velela tuka beto mintuadisi ye batutuadisanga dibundu dia onsono tubukamane kuntwalaku munionguluka mulomba ndoluki vansadisiaku mumaonsono makutuvangilanga mambi tukangeye kibeni bana bako bamvuala batekolo bako. Ye bonso bututisakana na saluki aku. Betu twakituka mimbangiki kwange tata mwanda velela minkolami betu tufuanane ye nduna watambudila mukwenda kusala kansi wakola makayendako beto mpe tufuanaka ni bobo emusambu kyaku kya le 6 avril ngeyevo beto tuvuesanga yelevulanga mautumanga bisadi byaku nkutu tukubanangone nanga nzunu dina tuzinyongoloka vantwalako tata mwanda velela nzambi yambo diutuveni mulumbu kya uno ditunikuni ntima ye dituveni nitukiozi kadi katwena yesedi ankakako katosongolwa nzambi zole ezitatuko nge tata simoni kimbangu twasongolwa fumu yesu kristo yandivo mwanda velela sikiza yesika kula yeno mvu yakwele mvu pweyi mulumbu kya unu evana vawatusila nkutuka watulwakisi etiko zolele sala deja remise reprise ye mfumu wetu yesu kristo tata mwanda utulemvukila tata mwanda utuloloka yindula yebambukila mphova zako kuna mbanza nsanda moyo ngeyevo engiza ya tata mwanda velela tata simoni kimbangu imukuzifwane santsilu luza onsono zina zasila masemako kanti bwe imulumbu kya unu ngantsilu luza onsono lungisizwe ememorial nkututona kwadi tutonene tata mwanda velela bonso butulombelenge di mukati kwa sabu vomukuma kya mbiza yetu vomukuma kya kondo kwa tumama vomukuma kya lemvula ndingaku vomukuma kya nwanisa kutoti kunwanisa katuzolele kuwilako tuka beto ye bana betu betu tuna yaku kimfini betu tuna yaku kimbati kimbati ibeto bandete tukitukidi kusambu lya ngesoni kusambu lya salabalati kusambu lya tobia salu byaku bivutukidi kumanima salu byaku bilekele bonso kwena ye bantu bafuti tumako tata mwanda twizi kukinunguna vantwalako watusila nlemvu utulemvukila utuvana dyaka mpeve ya luzolo mphasi votwa kuwila mphasi votwa kutumamana ovotona twakanga mumbienga za nkhalya mpemba mukuma kya bilandalanda kawankakako lenda kutukutula mumbienga zozo kakange tata mwanda velela ina tuzinyongoloka vandhalisi yako koreki Tata. Tata mwanda velela idina wasisulwa kwa masemako mbebe bakusisila mpasikino mwana vo watulwakisa vana va watukubikila kadi nge wayandika ngempe wizili mukuzisukisa dina tata mwanda velela lemvukila kondo kwetu kwa minu kadi twetu kukibaukila votumi nkuikizi kansi tuka muna 1992 utwalomba lemvu twavuatila nsaku nge tata mwanda velela munitu ya papa diangenda kuntima folukwikulu lweto lwasonokya ye katukala ngeto basikilako dina utusikilikisa utufuila nkenda utufungila ni makasiko ngeye mukutulemvula fowahoha makwaku wena ngevo poze wena mbevu nge wena poze betu mpetu na poze kansi bwedi futi kadila vobubu zolele wakanga funda byako betu kutukwenda kutusila nlemvo betu mpetu nyongolokele bonso bwanyongoloka mose mundhangu nge nzambi iwazola bunga bana ba Iseli babonsono mukumakia rapori ya mbi ibanata bo balembi kwikila dina nge wasikilikisa kansi Mose wavova entinu vovengi dio nzanki bana vova dina tata Lemvuka ovo nkutusola bambi kadi ngeye wakidila dio ndefi walomba dio kwa tata dialungana kiangani vonge kuna kusala ye bandokiko kadi bandoki nthangu ya yingi bakuamisi nkangu ako ibeto mpe tudi tata mana kunwanisa ye kuzonzisa baba na bato na saasila zankuna wambi dina tata lemvuka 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 futula ntima wasimba saluki akuna kekete bonso bowatambulelakyo ngevo kututukili kula kutwekina kwaka kulukufi engeyevo tata mfumu wa mbanza wa vovelenge nkhama kuyila kya kukya kansi ngeyevo kukiele litotivingila wabula kulumenda pasikinu mana votwavayika mubwatu kansi bweyi zolele sobela ngeni emato awiza na nkhutu kwalungisi etimoko kulumbimbi papa na tenki ya nthangu embe lukwaka loka malambuka mbambi lufuanga dina tata tuzinyonguluka ikukikulula watusila nlemvo betu yenkuna mietu mphasi vwatulwakisa vana fulukina nzaya mvimba bakuyina mana tudimi twa tonsono twananguka mukuvana nkembo yenzitusu kali ngefweni yewo ngebuwe na uunzalo usukisa mphoveto tulombele kwa mbuta za nkaka balenda bwela diambu Tata Dodokolo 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 ngewidi diluke wa mfumu wa belo Nzambe ngadifuene tulandela momuna kinkulu kya nti undi kikongo kanti tulombele fo babanzila bana baku babingi bena bavingeki iba wonso bena munza ya mvimba betutulanda tulizolele songa dimosi muna dingala papa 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 2022 2023 tozalaki na Brazzaville mingi elekaki kuna mpo kuna ezali ebandeli ya makambo na maye manso malekaki kuna moko ya monene naki ewutaki kuna na Kulumbimbi na Angola yo moko mokolo moko na tongo opesa ete nzete etape ya nzete kuna na Kulumbimbi ekweyaki ete nzete wana soki etape ekweyi ememaka makambo ma makasi na kati na mokili liwa ekoyaka bakonzi minene bakokufaka banda ntango tozali kotala tozali kotala tozali kotala tomoni eloko te mobu oyo yo olobi ete ya re papa kokamwa ndenge boyaki na bokonzi na bino na se moko na bino papa José Diangenda Kiangani auti kotika biso. Ah Nzambe na biso, Nzambe na biso, lelo oyo nzembo eye olobi na biso papa José atindeli biso nzembo, nzoka nde eza ya yo moko, mpo banzembo nyonso yo moko otindaka ezali message yo osili kopesa biso papa. Na kati na message ya lelo ozongisi biso na histoire ndenge okendaka na 1931 kokutana na Nzinga Nkuwu. Ah fumango oyo Dodokolo Dodokolo toyebilaki kulumbimbi suka ya likambo na yo te. Ozalaki koyebisa biso ete okende mpo ete nkutu ya ngangu ye nkutu ya kimvuama twabaka yo. Epai bakoko na biso babungisaki manso, tozonga kuna na ntina na yango. Yo kokisa makambo na yo. Bongo sikoyo papa, ekomi esika ya yo ya kobombamela biso? Papa boye te, dodokolo papa. Toyebili yango ndenge wana te. Olobi na biso ete mokonzi ya Amerique akoya. Papa azelamaka. Na ntango tozali koloba, mokonzi ya Amerique ya lelo akosilisa manza na ye ake kuna na Angola. Toyebi ntina te papa. Yo lelo papa, na ntango yo annonce départ na yo, mokonzi ya Amerique nano alobi likambo te papa. Mokili ekomona yo ndenge nini? Mokili ekoloba ndenge nini? Papa pardon. Pardon. Katulindisa kutumako. Ngevo dina disuvu di vangulwa mpe tikondo vangululwa. Papa dodokolo utuvangulula dio dodokolo. Voi muna mbizo eto mfumu dodokolo. Kumakadi mana tele mana maktali mama kimpa vita kuna ban yokela moma wonso kuma beto beto ton yekola bubu mpe papa rigen wele beto tun yekole pwe tozali ko yekola bino uta yo moko tata molimo santo bapapa conseil direct libota mobimba tozali koyekola bino olobi yango na kati na ndako ya nzambe mvwezolo zisakidi bubu matubuididi papa dodokolo nfuile nkeni tubana mfokole muna nkombwa se mwana mwanda na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu papa olimbisa na telemi mpo mikro eyokana malamu olandi liloba ya papa de la ville olandi liloba ya papa reverend matondo maloba oyo ezali kobima na minoko ya biso bana na yo ezali maloba ya lingomba mobimba biso lelo tofukami tolali liboso na yo me mokili mobimba oyo balandi likambo oyo papa bamosusu lelo bakolia te bipai na bipai oyo ndenge tovandi lelo boye oyo babandi deja kolela bazali kondima ya bato lelo ekozala lisusu ndenge ezalaka te papa kaka na liloba oyo euti kolobama na ndako ya nzambe kuna tozongisi misu na kati na biblia papa maloba na yo uta na ancien testament mpe na nouveau testament ndenge papa de la ville alobi bana israele kozanga confiance kozanga kondima epai na yo ntango bazongi kotala mokili na retour balobi bato wana baleki minene tokokoka te epesaki yo pasi osilikaki olobi nazoboma bino nyonso moïse conseiller na yo mosali na yo mwana na yo ndenge biso lelo tolali boye aye penepene na makolo na yo alobi ah papa Simon Kimbangu kiangani Faraon akoloba nini bandoki ya Egypte bakoloba nini ke azuwaki makati ya kobimisa bango ake kosilisa bango na nzela tozongisi makanisi kuna na Nouveau Testament ntango oyebisi bayekoli ke kala mingi te bakoya kokanga ngai bakoboma ngai bakonyokola ngai baenemi kala mingi te baza koya Pierre ayebisaki yo ke nkolo tolongwa tokende na biso kote mosusu olobaki molimo mabe longwa liboso na ngai olingi okanga ngai nzela likambo nayelaki nde yango wana kaka ye moko Pierre ntango bato baye na mobulu abimisi mbeli akata litoi yo olobi oyo ezali likambo ya koswana te ezali ya kobunda na kanda te soki bongo mbele arme ya papa na ngai ekokaki kokita bato oyo bakokoka kosala eloko te papa fumalongo nzambe molimo mosantu eloko nini ezangi epai na yo ndenge toza komona yo papa yo moko nde papa kisolokele yo moko nde papa dialungana yo moko nde papa diangenda kuntima toyebi ke ndenge ovandi wana ozali na nyonso ya kokoka kaka ntango bosalaki tourne na Congo central osilikaki olingaki otumba mokili nkolo yesu ayebisi yo ke toyokanaki boye te otikaki awa lelo papa bilaka ebele ozoyebisa biso ke soki tosilisi memorial makambo esili te toza na makambo mingi nkamba il faut etongama. Bongo papa oyo ya lelo ewuti wapi? Boyokanaki na batata na yo papa? Oyo oyebisi biso boyokanaki bino nyonso misatu na bandeko na yo ba conseiller direct? Mokili ekufi papa. Oyo ya liboso na liwa ya Nkolo Yesu, lisekwa na ye nde epesaki makasi banganga Nzambe batelemi bayekoli nde lingomba emonanaki. Kokende ya papa Simon Kimbangu mingi ba decourageaki babimaka na lingomba. Liwa ya papa Kisolokele yo moko moto otelemaki ndenge osali yango awa ke moto alela te tolanda objectif toza na yango ezali na Ezekiel chapitre 24 tango oyebisi Ezekiel ke nazolongola moto oyo olingaka mingi kolela te lia Lata ekoti, bongisa boye boye. Yango oyo osali yango lisusu. Akokisaki mpe atosaki. Kala mingi te, Papa Mfumu Mbanza atikalaki akei. Yo tata na bango ozongi olobi naye kokokisa maye ba tata balobaki. Papa awa otika biso lisusu na nzela? Na bilaka na bino boyokanaki ndenge wana papa? Yokela biso mawa. Tango tolekisi mwa mikolo, otali na repertoire na yo olobi bana baza na confiance epai na ngai te. Obimisi nzembo olobi faites moi confiance. Ba anges baye ko repondre balobi papa biso toza bilombe, toza sima na yo. Yo olobi faites moi confiance, biso tobeti tolo tolobi papa bilombe na yo tozali. Soki totali na ebandeli papa kuna na likolo, Ntango Satana asakanelaki yo, obenganaki ye? Adiskitaki te? Ntango ozwilaki ye decision, abundaki te? Awa baye bakoti na bamindele bakangi yo, bakanisaki lingomba ekokufa obie mosala ekokufa. Satana akotisi bato na kati ya lingomba, basali ba reunion libanda, yango ozoyoka ekomi na ba reseaux sociaux mpo bato nyonso tu bayoka. Ndenge owuti koloba yango papa mais olobaki ti na suka mokili mobimba bakosangana mangomba bakosangana na proclamation du monde et olobaki ndenge wana mangomba bakosangana bakobundisa yo conclusion kuna na mokanda wana toyoki olobi bakolonga te papa satana asepela Tango akoyoka ke papa Simon Kimbangu alobi ke nazokende na nga lokola bozoyokela ngai te, ye sikoyo azua makasi. Nzoka nde satana mokolo moko te akolonga yo. Papa tolali toye kolela liboso na yo. Papa ozali yo moko te, bana na yo bazali. Elie tango a regretaki alobi Nkolo, bato nyonso otindaki biso tosala mosala na yo basili kokufa. Oyebisaki ye nazali na batu 7000 personnes na bomba basambeli nano kindoki te nzambe ya bala basambeli ye nano te papa na lingomba bana na yo bazali oyebi pe bango malamu tango okendaki kotumba sodomo na gomore na nzela na abraham tango azalaki kotuna yo soki 100 personnes bazali olobi na kobuma te tokotika batikala koteya bongo awa papa olemba biso ndenge nini boye Bana na yo bazali oyo baza na elikia balobi pour papa nous mourons. Satana azotia makelele po ayebi ke mikolo ezokende na suka biso pe tolobi akokoka kosala eloko te. Papa nazo rappeler likambo oyebisaki biso tango towuti Brazzaville na 2023 papa general papa conseiller direct papa Zako a presenter thèse a defendre thèse na ye. Ezalaki likambo monene oyo eningisi mokili. Ba repercussions na yango yango oyo ozoyoka na ba reseaux sociaux. Obosani ndenge nini papa? Qu'il faut ezala ndenge wana mpo bayeba monene ya Nzambe. Oyo ya liboso asalaki na tango bozalaki bino misato, papa Kisolokele, papa Dialungana na papa Diangenda Kuntima. Porte parole ezalaki Ndinga Masakuba. Ndinga Masakuba tango afingi yo alobi alobi Esalaki yo pasi te osekaki ye olobi na tumpa nde nakozela ye liwa na ye ezalaki ndenge nini esukelaki ye ndenge nini bongo baoyo bazoloba lelo papa olemba nzoto meme bakotisi bato na kati ya lingomba me yo oyebi malamu ke wana mwana na nga oyo ya ngai oyo ya ngai soki lelo olobi ke na nsima yo mpe okende na yo bato baloba nini epi lingomba ekotikala ndenge nini position ekozala ndenge nini. Obenda calendrier na mbala moko, bokomisa yango kaka na suka mbala moko, mokili ekufa na yango. Nkolo Yesu asambisa mosala nyonso oyo osali, papa na batata na yo. Okoloba nini ntango okozonga? Bokokutana, bokoloba nini? Rapport nini okopesa, papa? Yokela biso mawa. Biso tozali, papa, bana na yo oyo bazotiela yo motema. Bazali bato nyonso na mokili baza bandoki te, bato nyonso na mokili baza bamagicien te. Oyo bazomeka kobatela mibeko mpo na souci na yo, papa, bazali mpe bakosala volonté na yo kino osukisa lolendo ya Satana, akangama, otia ye na boloko, biso mpe topema. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tata mwanda velela ntino amintino semya zulu ye ntoto. Beto bana baku katuizidiki moko nkatuko. Mvuma yizidi yeto. Mphasi vota bwala vutusa. Vutula. Kingwazi. Yenge tata mwanda velela. Watuvutula muntimaku. Fokole muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele ndinga kwa segeto. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Ya solo, nzembo na likambo wana esali biso mpasi. Tosengi bolimbisi, biso tolobi boye, Jeteki ya mokili mobimba. Nzembo wana topekisi yango ebanda kopesa makelele. Totelemeli kaka esika wana yembama lisusu te. Ye moko papa Jose Diangenda Kiangani azali kuna asengela biso na batata towumela towumela mpe towumela te. Makambo papa baloba na biso ezali boye, tosengaka tata Nzambe azongisa biso na place na biso ya liboso. Bongo be bongo te. Yango tozotonga Yelusalemi, azongisa biso na place na biso ya liboso, biso mpe tokokisa makambo wana. Bana Israele babimi mpo bakota na mboka elaka. Nzambe atiaki bilembo, bosala bilembo wana bosisa yango. Biso mpe na Nkamba, bilembo ezali mpe ezali te? Tokosala mpe tokosala te? Tokokokisa mpe tokokisa te? Yango wana tolobi ke banzembo ya mawa ezala lisusu te. Babakisela biso makasi tokokisa oyo bapapa batikelaki biso kosala awa na Nkamba. Nazosenga nsima ezala mingi mpo babrike ekobetama ebele mpo na komatisa bamire mpo tosilisa likambo oyo esila libela ane oyo na ane eza koya liboso. Makambo mingi ya kitoko ezozela biso. Toyokani eh? Na yango toyambi bolimbisi ye papa Jose mpe alimbisa biso, ye moto atindi nzembo message, kasi tomoni ke mokolo mpe tolali na se moi makasi esali biso mpasi na moi yango tolobi nzembo eyembama lisusu te, bakoyemba na bango kasi eloko place wana balongola yango. Eyeba mosusu te. Eyebama te eh? Bon, ndenge tolobi eyembama lisusu te, natala ndenge bokodefile awa nanga moko namonake bato oyo batiki. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Kimbanguisme oye! Bamama oye! Batata oye! Oh, fondation. Merci. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Uzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela bika twakubikeno moko twatonda lusia musu lwasedia to tata mwanda velela munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela.